Écoutez bien. L'archibishop de la musique congolaise. Na bongo lipe motema. Adjani cesse le bishop. Ele qui est Tobanda qui alliance Yangaï Nayo Banda Bomwana Nae bakite tete Sokyo kotika o nakati alundende boyo Sikoyo mana yebite Yangaï Nayo ekomi amotako Lobelanga di tete Sokyo kosonga o na pasio yo na zali Le roken roll Le méritant Jean-Marc Kaboun. Mon directeur Alain Sekimonyo. Ta banda ki alliance yanga ina yo banda bomwana. Na eba ki tete sokyo kotika ona pasi ya londe ndeboyo. Sikoyo mana yebite yanga ina yo ekomi ya motako. Prince Ngoma Tete bolingo ye kabwanie Yanga na yo Bacholinga na miso abato De forta kinzanzala Mama naloba nini namboka ye Kawayo keli wananga ye koki Patrick Bakala Justin Mwikiza le baron Tete nalela ngana nanie Yamakila bacholinga na miso abato Christian Elongama Yves Mpukuta Malalo banini namboka e Aweyoke liwala mae kokinzambe I love you, I love you I love you, baby nanga. I love you, oh I love you. I love you, Mbare. I love you, Wendy Elfi. I love you, mes amours à moi. I love you, oyamana yo. I love you, oyamakila. Oh José Solo, on est lissangate hein. Monano oyo yamasua. À la santé, to bengi wenzi seke. Mabimbo ya bakuba, malapire yo selanga na goya e. Kolito e buya nzambe. Ah, yanga na yo, yanga na yo, motakota te. Yanga na yo, zetka. Yanga na yo. Mutakotate, yanga na yo, oya makila, yanga na yo, Frédéric Kiesse, yanga na yo, yanga na yo, yanga na yo, Richard Mbombasi, yanga na yo, oya na yo, yanga na yo, Kimkendie, Maître Pacha Sambi, yanga na yo, Tonto Chamuna, Aimé Bibebo, Berti Kise. Yanga na yo, Francis Roy de Gaulle, Milene Chimba, Papi Mpiungulu, David Jife, Eric Mandala, Willy Mandala. Yanga na yo, yanga na yo, yanga na yo, Mutwa Kotate. Yanga na yo, zuga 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 mama. Ah, yanga na yo esili, na longoli pe motema, pona ebi eleki.
Pablo Kitambala, Kitam ses services. Oyoka, l'archibishop chante. Pablo Kitambala, kota la ngamboteo, fika koyo kamalo bala bangonyo soba kono baka. Pampanyo se salise konflin denge, linganga andenge, yotondanga bango bamono kamabe. Natala nasima makongo salimo bali kachani bali, falolo nila mamuto kubuka isa yekila. Nasima chase ya kosa mbali oya, kose ya kanga. Oya sale la kanga, bezeni ase yanga ye. Mibali mingi toko mono kona zela basi mafambo ye. Baka bala basi, basi na bango se kule la lela. Kitamse, nandenga kovanda basi kaya ye kitambala. Shaki ngunya, Soni Tilulu. Acústica.